Moni papa Herve, soki oyebi kaka ke nake concert ya papa Herve, ose retrouver. Ose retrouver na nini mpo oyoka bonne musique, otala mpe spectacle ya bien. Soki bobeta masolo ya o oh, Fally asala boye, Fally asala boye, yebisa nga concert nini historique oyo ya Fally abeta etikala. Ferre aye na ligne ya ba vieux na ye, arata te. Ferre bato mosusu babengaka ye zoba, mais namonaka Ferre amayele makasi po kizoba na ye seke bato babengaka ye zoba, bango nde ba bazoba. Ferre akopia nyonso ya JB na ya Wera, ake bakisa su mayele mosusu epa ve na biso Quadra. Ocomprendre? Ferre concert ya liboso abimisa apresenta ba musicien na ye ti lelo, concert ya Bandal ti lelo ebetaka. Ferre na nzela bakutani na Lacoste hors maison mère, hors que hors koyebana. Ferre apesi bonjour vieux. Ferre a camarade, Ferre a camarade ya Lacoste. Lacoste amasa Wera ti. Première fils oyo bobenge bobenge par rapport à oyebi ya na nzoto mosusu basimbaka te, ya mpe na esprit mosusu batutaka te. Moni Ferre a makasi partout na domaine spirituel a likolo, na domaine ya ndule a likolo, na stratégie a likolo. Soki te Robinho ayebi ayebi Robinho te, mais soki ni mwa moke Ilunga ayebi so ayebi Ilunga fa nini ana nzete ba branche ya nzete moko ya monene elonama makasi. Congo promo yo yo. Congo promo ye ye. Congo Congo promo. Congo promo yeah yeah. Congo promo ye. Congo promo yeah. Congo promo yo. Rafengindu ye. Rafengindu ye. Mobali kitoko. Mobali kitoko. Mobali kitoko mpe mbinga alata kitoko, mobali kitoko mpe na bamoye na ye Rafengindu. Bongo promo panza sango. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure bozwili biso. Nayebi ke boza ebele bozolanda biso à travers ya chaîne na biso Congo Promo TV. Bocontinue toujours kos'abonner na émission na bino oyo bino bolingaka mingi, présenté par moi-même, Diane Ballon d'Or. Bazwa na bango nyonso, batikela biso kaka Ballon d'Or et toute dédicace ya moko, c'est Raf Ngindu derrière la caméra. Je vois Trésor et tomeka mpe nanu kosolola na ndeko na ngai par rapport ya baactualité. Tomeka nanu kosolola na invité na ngai et Trésor ameka mpe kosolola biso. Tomeka mpe kosolola na invité na nga. Bonjour, boni ndeko? Eza nango mpenza kitoko komona bato nyonso ya pepele. Komona boye, nayebi ke makolo wana bagladiateur déjà baza ya kosepela. Baosepela te ndenge bayebi ke molobeli na bango alobaka kitoko. Soki wana bien fait trop, wana moto ya likolo na bino ayebi nyonso elanda na nsima, ezaka kitoko na kitoko. Boni basango ya Adidas Arena? Bon, makambo etali Adidas Arena eyeleka nango pepele. Papa Herve ane moyembi, entourage ya moyembi ayaka na bayembi. Biso toya te lokola misusu. Préparation déjà, tosepelisa bato bakolinga koleka na Martyr. Moninga nde bato babelaka Martyr na biso nde bato mpe bazela Adidas Arena. Bato ebele babi ke non, sali wana eza moke na niveau ya papa Herve ya kokobeta sali wana nde sali eza moke par rapport ya bato ndenge bazoloba, ndenge bawarrior balobi ke bamisusu babi ke batie bacherche na bango. Soki papa Herve atondisi, lobaki bakata bango, nayebi te. Mais baloba mpo na Martyr ebele namoni bamonana te. Deuxièmement, heure bango basalaka mamu na bango, biso tokipaka te, tokritikaka te, mpo biso toza base mpo na musique, koyemba cope na biso ya musique. Heure moto oya yo monaka te, à chaque likambo na biso bagaulois omonaka bawangila bayaka batia nde tozwa distraction na basortie médiatique, bakoloba basali boye, mais Soki eyada na makila balongi yaka molongi eh, tobangisaka bango. Est ce que yo nde oza boye okomona moto ya liboma afingi olandi olandi oswanisa ye oswanisaka moto ya mayele okolokola manga na fulo damango damango te me okamba libanga na mango eza ya otela eh, Ferre idéologie oyo Ferre aya nango te amibengaka ya mokolo amibengaka ya mokolo apamba te abanda masolo liboso na bango ayebi histoire ya ndule te histoire ya musique koleka bango nyonso mpe live ya nango cop na ye. Bato ebele balobi ke non, na niveau ya Ferre efalaki mpe abeta sale wana, efalaki abeta ata ba U Arena, ata ata ba Stade de France par rapport na niveau ya Ferre Gola akebeta sale moko eza moke oyo ke non Fally abetaki to arena alongoli yango atondisi mais sali wana eza moke mais na niveau ya poto nayoki deja bato mosusu babi ke non ba billet deja etekami nyonso deja azobeta double na Adidas Arena. Billet moni ba amoureux ya bonne musique bato balingaka papa Hervé trop bazalaki na nyota donc posa ya Ferre trop billet etekami avant 72 heures même pas 3 jours ba billet par rapport ya soif oyo baa nango ya kozela motu na bango yango wana basali yango bobeta yango toya na idéologie ya Ferre nabeta 9 olympia lelo lobi lobi wana lobi kuna nde biso tokoya tobeti lelo tobeti lobi babi likambo atya date yango mpe botyaki mpe balobaki te babike babike bawario motu batindiki bino kisinjoro bopesa merci na kisinjoro moto atindiki bino mpo soki ye te me mpe botie date te te me biso batindikaka biso te biso nde topesaka nzela topesaka sens topesaka sens ya jeu donc soki oye opesi moni papa Herve soki oyebi kaka ke nake concert ya papa Herve ose retrouve ose retrouve na nini mpo oyoka bonne musique otala mpe spectacle ya bien eloko oyo oyebi bapesi yango soki boyebeta masolo ya o oh, Fally asala boye Fally asala boye yebisanga concert nini historique oyo ya Fally abeta etikala nde ba JB ba Olympe etikala ba Zenith etikala ba Werrason ba vieux na biso King Kester Emeneya. Wana tokoya nango mpe tokoya na question wana eh, est ce que Papa Hervé concert oyo biso nyonso tozozela oyo liboso ezalaki ovandi boye na TV oyoki meme na babar meme na baboite Ovandi boyoki zenith ya Werrason, ovandi boyoki zenith ya JB Mpiana, ezo beta meme na ba boite. Ovandi boyoki zenith ya Koffi Olomide ba concert na bango. Est-ce que na cinquième generation oyo toza, est-ce que par RV concert oyo ye azobeta na tobanda oyoka yango mpe na ba boite nde ezalaka mpe na bovandi mpe boyoki mpe concert moko ebetami ba concert ya ba vieux na biso ya ba papa Wemba. Est-ce que ya Ferre Gola toza na posa ya image toza na posa ya son est-ce que tokoyoka yango tokozwa yango mpe? Bon, eloko otuna wana ya cop na ye cop ya concert historique ya cop na ye Ferre aye na ligne ya ba vieux na ye arata te Ferre bato mosusu babengaka ye zoba mais namonaka Ferre amayele makasi po kizoba na ye seke bato babengaka ye zoba bango nde ba bazoba Ferre akopia nyonso ya JB na ya Wera ake bakisa su mayele mosusu epa mpe na biso quadra ocomprendre Ferre concert ya liboso abimisa apresenta ba musicien na ye ti lelo concert ya bandal ti lelo ebetaka ebetaka na babar ebetaka na baboite concert wana lelo concert ya Ferre ya martyr ebetama etalamaka bato bayoka yango ofandi boye oleka tala bato batondi mpe place nyonso concert ya martyr ebetamaka okomona kaka bato batelemi ebele baotala Ferre nde oyemba na petit wana ya mwasi mwana na ya Brazzaville donc makambo yango wana mais yebisa nga sikoyo par Ferre na abeta concert historique Fally depa banda obeta ndule atikala abeta na concert moko te evandi bato bavandi boye baotala oyo ekendaki yo erene ekendaki mais bato ebele balobaki non eyokanaki te parce que ba chroniqueur ba chroniqueuse oyo amemaki bango ekomaki desordre mpe yango moni batiaki yango te bayebaka eloko basalaka te bango baye kaka na mpungu moko moke aluka ambrille me bayebaka ya utilité ya ndule te Ferre aye Ferre abotama musicien akufa musicien ya bakope mosusu te Ferre ayebi apart musique bato mosusu nde baforsa Ferre alokwa messi. Est ce que likambo oyo ekomelaki Fally Ipupa oyo amemi ba ba musiciens et ba ba chroniqueuses amemi bango na poto pe Ferre Gola balobi Fally Ipupa amemaki 12 azozela Ferre Gola asala plus ye amema ba musiciens oyo ba chroniqueuses na ye poto. Wana ya mbre. Wana ya mbwe. Wana bino bokende te. Bon, komema Ferre poto, komema mutu poto esenga na vie na ye. Eza te lokola ye asalaki biso tolanda. O comprendre? Biso tosalaka kaka plus que bato. Po toyoki deja ba liste deja ekomi otangama ya bato bakomi kosenga bato na bango. Fan bakomi kosenga. Est ce que mbeba oyo Fally Ipupa ba chroniqueurs oyo basalaki est ce que epai Ferre bakosala yango kaka to bako changer? Ferre amibengaka ya mokolo. Parce que kuna bamema bango mpo basala promotion, bakomi kofingana, bakomi koswana. Est ce que pa ya ya Ferre Gola eloko wana ekozonga lisusu? Tosenga na Virginie Manganga parce que ye nde moto aza par rapport ya ba chroniqueurs. Nabea Ferre ti amibengaka ya mokolo asepelaka. Mutu moko so abeti no lisolo, lisolo efo ezala valide. O comprendre? Ferre mutu nyonso akabwa peut-être akabwani na Ferre omona te ka aleka finge na bandenge moko boye. Un père il se respecte. Papa de famille, papa bana ebele asangisa bana, Ferre se respectaka. Donc soki asali affaire na mutu, so bakabwana peut-être kaka moto ana atikali na mikili na ndenge na ye, mais eza te mpo aya kocritiquer Ferre. Omoni makambo oyo moto aya boye ba aya critique yo c'est que a comprendre que a place oyo naza na umela na nga na mabe. Didier Lacoste alobi ke stade wana ebetama te. Auto otali dernièrement na TV alobi stade wana Ferre Gola andimi te ke akotonisa yango. Première fils ya ya maison mère. Adidas première fils ya maison mère. Nani? Didier Lacoste. Wana camarade ya Wera. Ah, camarade ya Wera. Wana camarade ya Wera te. Tolongwa mpenza na makambo yango première na ngai zenga. Or ndule. Ferre akobenga Ferre akopesa Lacoste mbote na nzela te. Soki akutani naye apesi mbote ya respect. Bonjour vieux. Ferre camarade, Ferre camarade ya Lacoste. Lacoste amasa Wera ti. Première fils oyo bobenge bobenge par rapport à apesaka ye bongo abengaka ye bongo première fils ya, ya maison mère. Première fils babengano nde nini? Bayamba yo babengano nde nini? Babenganaka ye. Ye babengana ye na maison mère. Anolela. Eso ye adaye lelo so mabe ekomela eza Wera. Est-ce que mwana Ferre partage na bango na Wera Ferre atikala kolela to kolela? Ferre le premier fils ya Wenge c'est Ferre Gola. Bawuti ne 4 x 4 baye bapesi makambo c'est Ferre Gola. Eza Ferre Gola nde Wera apesaka amour na ye ya kipapa. Apakola ye. Didier Lacoste par rapport à quoi? Nani azwa charge ya Wenge? Nani azwa charge ya 4 x 4 lelo? Oto maison mère lelo Ferre moto alata yango na mapeka. Moto asala na qualité nini? Na kaka na kilo ya Ferre oyo Ferre ana na kilo Afrique. Abi dernier fils ne Ferre ne héritier babundela yango mais ye aza première fils ya ya maison mère. Namonaki nyama aperdre nde a sans esprit mpona aloba bien a sans esprit yuma vieux mwa mokolo bongo mais aperdre Ferre abanga Ferre makasi abanga ke makasi abeta na gbet omona yo atonisaka jour tobeta martyr ya beta na na chango awa ka bandeko na bango famille 14 nde baza na liboso ye mona ete atonisaki omona mwinda te batya molili mwinda bakotya wapi mama nabi affaire asalaka mambo malamu yango wana mwinda bakontaka ye biso tozaka mpona musique topesa bafan na biso elengi nde toprépare omoni eza mbri baoyela biso ya envoûtement na mbri bada tocomprena na biso degre adidas ezotekama griffe wana tozoyeba te degre bato nyonso ekomi kaka te oke boye adidas oke boye osomba boye adidas toyebi te soki mondele wana adidas wana so basala yango nini Ferre Gola moto azongisi yango mosusu na elengi Ferre moto apesa makambo bato baodeklare ti bato baodeklare bachroniqueurs na biso baokini oyo bachroniqueur na bino bakokende te bato bino baodeklare bajournaliste na biso tokokende obeta musique so Ferre aosala bato play aosala bato play na ndenge na ye eza te lokola ye amemaki ba chroniqueur poto namoni mpe amemaki bango te mpo nga mpenza nazwi motu boye mpo amema motu poto ya la affaire mais ozwi ozwi mpe amemaki 12 personnes oyo balerse bakendaki nga akipaki te kotangelaka komba bololo wana te moto asima yokende otangelaka komba moto asima na okende banani bato nyonso kuna bakenda na bapede koloba bongo te basi na ye basi na ye amemaki banzele na ye te olie azala mosika na banzele na ye amemi banzele na azala na bango eloko nini akende asala bakende osala promotion promotion nini concert yango depuis babeta mpe nayoka yango te eza kaka ke kilelo bango balobaka ah te namema mwasi na nga nde macron mpe ayaki kotala ye. Idéologie yango na bongo aloba nini? Ye aza camarade ya Macron. Na qualité nini? Mais camarade na ye. Baza bato. Ba bato église moko. Église nini? Double nationalité. Ah. Ba musicien ebele, pardon, tokota dans na mwa actualité. Ba musicien ebele oyo esalaka ndenge nini? Tokomona musicien moko abandaki kopela to abandaki kokangela, même abandaki kolobaki ba nombre de vie na ye azalaki, soki aye ke non, ba nombre de vie na ngai eleki même ya Ferre Gola. Esako ndenge nini ntango omonaka Robinho Mundibu na circulation, ozalaka lisusu? Na bien mare na nde otuni nga question moko bien, namoni osolola mpenza kitoko. Kontina koyamba yamba nga, nga mpe na ndoloba kitoko ka nde oloba bien boye. Oyebi, ya na nzoto mosusu basimbaka te, ya mpe na esprit mosusu batutaka te. Moni Ferre amakasi partout na domaine spirituel, a likolo na domaine ya ndule, a likolo na stratégie, a likolo. Siko mwa motu mwa moke oya otuta ya otuti, otuti mabe, ekangi, babendi yo ti so otuni mwa moke Robinho, ayebi Robinho te. Mais so otuni mwa moke Ilunga, ayebi so ayebi Ilunga. Fa nini ana nzete, babranche ya nzete moko ya monene elonama makasi. Esaka wana ndenge nini ntango omonaka Robinho liboso, ndenge abandaki kopela liboso, tomona Robinho Mundibu azoya, azotangela banombre de vie? Te. Azobaki aleki Ferre Gola na banombre de vie, aleki, aza likolo, mais na circulation tomonaki lisusu te. Impolitesse, impolitesse nde efuti ye. Ye ayaki a se faire voir, mais balakisi eke oza humilié. Ye okotelemela, eza lokola nde Satana atelemela Nzambe. Robinho siko Satana, Ferre ya Nzambe na ye, Nzambe na bango, Nzambe na bango bayembi mpo ya moyembi te, aya animateur. Pardon, limbisanga, ya animateur, mais malgré tout président, sa président ya orchestre na ye. Chani nini abeta? A président orchestre na ye. Nde bato babeta. Barumba. Rumba nini? Bino asengi motuka. Yango wana nde ezalisa ye musicien. Ferre aza na maboko pamba, abeta bashai bebot. Mare, kocompare Robinho na Ferre? Non, kocompare te. Nalobi ke non, par rapport emonako ndenge nini? Biloko bongo biso tokipa yango te, tolanda yango te. Badistraction ebele, tocomprena ke distraction eza, baya kodistraire biso. Yango nde toboka mambo ebele. Yo bomona Ferre baleki, bafingi ye to bafingi mama na ye, aleki arépondre moto wana ana ta wana te. Cope ne ya ndule, mare aboyi distraction. Ayebisi biso ke tala, bozala na distrait te, bolobela kaka sujet na biso, actualité na biso. Oyo ya bango botya mopanzi, lambalia toya te. Tokoyeba bavoice circulaki ebelaki ebele, pardon, makambo na ti lokole abaka oyamba mozeki ndingo kindingo abi abe oya na ye te. Par rapport na bino bagolwa, boyokaki yango, esala bino ndenge nini? Esali biso leo te. Wana ya mbui na bango, ya baje na bango ya mike, baje na bango balela. Mbui komofinga Fally Ipupa. Afinga ye, afingi ye te, akumisaka Fally, etali biso te. Omoni aventure wana da tocomprena gmr. Tala, ya lelo wana, eloko moko okutana yango na 2007, oyomona yango na 2024. A so moto aosala yango, oyebi nde ebandaka na ndenge esukaka, obwaka yango makasi. A ta biloko eya boye, esuka boye. Badistraction wana toyebi yango na ndenge bakendaka, na ndenge bakosukela. To wana ta wana te. Yo mona ata chaque actualité na biso moko to événement na biso moko boye, distraction eyaka. Bayaki na mbuyema, basali ba sortie médiatique na bia sala. Tokotala te, tokokipe mpe te. Ferre toconcentre ka ndule, tobeti de ndule na biso wana. Aleso tala nyonso, toandobeta yango ka dede. Ape toyoki double, double stade de martyr, hein? Oh, nalobi ya toyoki Fally pour obeta double stade de perte nabia, perte nabia. Kobeta masolo nete na mama ndule, beta masolo no na double nationalité. Ah. Nsima nde esalaka bango, mais biso ndule nde esalaka bamona Ferre, bayeba Ferre. Kobukana te na explika petit na nga Braza eloko oke. Tala, omoni nde tokokendele boye na Fally. Ferre aya mokolo ayemi na franc congolais, abeti ndule ava bango, alakisa bango mpeke nayebi koleka bango. Mpe biloko nyonso tondobeta yango ka dd, synonyme te ya président na biso ya mboka. Le 20 20 décembre, donc chiffre d kaka d arena heure tokende mpe. Le 20 avril. Le 20 avril toke, ocomprendre, ekendaka bachiffre d. Mboka na biso ekende kaka na de. Esalaki yo nao ndenge nini na kati na loba mwa moke, tozonga mwa moke, esalaki yo ndenge nini? Tomoni Manike aleki asali sortie mediatique moko abi bato bakoteli ye, Fally atindi bato babeta ye, babeti ye na mobali na ye bazokisi, alakisi kutu bato ebele babe eza bete, balakisi ba blessure ke babeti ye, bato bakoteli ye, babeti ye na mobali, esalaki ye ndenge nini? Esali yo ndenge nini? Oyoka mwana mwasi tolongola nanu ke non Manike alobelaka Fally ke Manike aza chroniqueuse. Tozongisa ke Vnior Manike na mwasi ya Babia oyo ye moko abandaki kokumisa oyo bato nyonso bayebi ye ke azalaki mwasi ya Babia. Babia ça veut dire que collègue ya Fally Ipupa, grand frère ya Fally Ipupa par rapport ndenge bawuta na quartier latin kotala ke non Manike babeti ye boye esalaki ye ndenge nini? Premièrement nanu Fally a perder oyebi? Na ndenge mosusu. Mwa mwasi azalaka na comportement baninga na bango basi. Ah, koloba bongo te. Na bien. Yo kaka te ke Fally abundaka na Virginie na Cote d'Ivoire. Yo doyoka bafingi Ferre, Ferre a réagir. To Ferre atindi mutu. A makasi na kotumbola kotinda bato bafinga bato mais ye so bameki Avimbi avimbi na logique des choses totala penza boye est ce que soki basimbi nana Fally ayoki ke basimbi nana Fally asepela et pourquoi asepela te lelo Fally aza collègue ya Babia Babia daye bando beta na Fally na quartier latin heure Babia daye banani mibali ya ya ya, ya ya Manike ya Fally donc kaka Daya ayebi ke wana ba collègue na ngai il faut ba protéger po abotoli abotela bango pe mwana mwana yango pe asala fierté ya ndula konga musicien heure yo Fally otinda bato bakende menacer Manike eya na sens te ya bato ya Fally babi babi o ba warrior eza ba fan eza bato ya Fally te eza ba fan mais ba fan na nani Ipupa po na bien ya balobaka dona musique dona musique te babengaka 12 Ekenda na ba nyonso na bakotinda moto ame ba boya yango awa. O comprendre? Ya na sens te ko menacer une fille. Lokwa Manike, okende menacer mama ya mwana. Mwana na bino na yo o permettre ba fan na yo na batu na yo ya bureau ba menacer Manike. Mpo nini heure Manike afingaki Cindy? Cindy atindaki batu babeta te. So bokoka makambo te, botika makambo to concentrer ka ndule, tozalaka na terrain ya ndule eza mbri. Omoni so moto apola so ayebi ke nde na yo journaliste boye na kota journaliste oza makasi aluka alukela odeba na eloko mosusu ayebi ke obetaka ede na boye nde eloko ekomobangisa bango bango mopanzi nyonso biso tando beta ngo dede. Voilà, et comme la biso presque déjà kushite message nini na ba na bato bazotala biso message nini na bagolois na bagladiateur nyonso na baamoureux nyonso na bonne musique tozela nini oyo Ferre Gola koyela biso tozela nini oyo akobetela biso parce que biso bafani etant que bafani Ba amoureux ya bonne musique toza na posa toyoka jour wana musique ebetama toyoka makelele te toyoka ke Ferre Gola abetela biso musique oyo eza mwa tovandi tosenga ye ba carte rose tosenga ye ba double tour tosenga ye ba héritier du trône tosenga ye ba nzembo ebele ezala ke tovandi boye totala yango e tozoyoka Ferre Gola azoyemba po toyebi ye ye ndoki na chant ayembela biso bapesa biso ba rumba ayembela biso surtout wana vraiment ayembela biso ba rumba po ye toyebi ye ke aza nzambe na yango. Bon ya liboso na oloba bandeko na biso ba wangila bakomoboma ndule fort eh, bakotisi embrayement na copa ndule bakomopesa distraction olie bafan bayoka musique bafan bakomi trop embraye na ba ba futilité ya biloko moko ezanga ntina to concentre ndule toyaka na bango ka moko tobetana na bango esili mais oyo etangi biso ba gaulois ba père vavara wana kaka mpona kosepelisa biso yo tangi ba barumba mais barumba mosusu oyo ebeta makasi lokola ba seconde chance bakolia yango bakozala satisfait yango donc bango baya na bango makambo etali musique na plein na spectacle ya bien wana ya mosala papa Hervé po bakoyoka ba seconde chance hein bakikangi yo kikangi yo yo oyebi nde kikangi yo Rose Kisala l'américaine concert propre mais nayebisaka petit na nga Dabili ya Nzana Brazza ke omoni makambo oyo Ferre akendele nango akende yango na ndenge mabe po soki ofandi oyoki seconde chance boyoki pigeon voyageur ah ondima te ovandi olela oyoka olela ya pasi te mais esengo eleki fo visa o comprendre. Balobi ata oseya ebomeli yo mwana. Baassurance. Mais biloko eza ebele wana, bapièce na biso babi mes œuvres epaka ma place. Nga nde mo leader, papa Herve alobaka baœuvre na ye nde koloba na Adidas Arena 2 jours wana. Ah, so tokoti na baTikTok, tozomona yango, tozoyeba te papa Herve asali nini. Okoti boye, tozomona kaka banouveau badanse mosusu eza kobakisama se kobakisama, tozoyeba te soki papa Herve alingaki na biso wana. L'humilité précède la gloire. Komikitisa nde elekaka nyonso. Mapeka boye bakobuka yango. Ferre andima komikitisa mpo Nzambe lelo atombola ye. Ocomprendre? Ferre nyonso asalaka, forçaka te, ya nango naturel. Nga alinga Ferre, nga fan club ya papa chéri, mais nde nakoma napesa face epa Ferre ya par rapport omoni musique mosusu ebetamaka, oyoka ndule, oyoka musique Mike ete ando okweyisa bato wana ezalaki kisi te. Na stade de Martyr. Ayemba. Bazolela. Ayemba corps, âme, esprit, oyoka ye. Donc Ferre atransmettre bongo. Soki oyoka Ferre, oyoka donc ayemba naki ye na kati esepela. Donc soki atransmettre yango, il faut okoka to okatwa. Nde omoni papa Herve apesa biso kaka biloko ya malamu na Adidas Arena. Donc ezala nango somo, kobanga no donner na pemere, ezala no kimia, nyonso eleka pepele. Voilà, ngai te, bafani nde babandaki kozwa baquestion nyonso oyo. Bafani moto baposaki yango, babaki totuna bino nanu e mwa bambote na bato bazotala biso poto na biso. Bon, mbote na ngai nanu ya liboso ezalaka na mama na ngai Mardose, mare abotanga, deuxième na famille, chiffre 2 kaka ya na nga Ogi Kaninda na Lukapa, petit na nga Nadine Gode na babiro na nga Braza, petit na nga Gabi Liyanza, base yango déjà. Donc makambo etali na bagaulois nyonso balelanga et certain. Voilà, et merci beaucoup. Tokomi presque dans cette émission na biso. Merci d'avoir toujours souvent la biso et merci beaucoup na boss na Afuri derrière la caméra, je vois Trésor Bonzo. Merci beaucoup na code mondial et Yahweh Michel 243 Yahweh Michel et big dédicace à moi et à Florence l'Américaine qui ça là et Henriette Wango et maman Henriette Wango et député national Henriette Wango. Et merci beaucoup na ba conseil de merci bato nyonso balanda biso, bafani, baabonné na biso nyonso et compte à moi.